Les gars, man, quand on est né, il y a la voix. Et voix TV. Et il y a les chaînes, pour télé, na bino, ba chaîne, ba YouTube, ba nene. Ouais, il y a les commentaires. Tu s'abonner aux manifestations, au fête, au ibembe, anniversaire, ou lingi buno bataputu, partout ils ont mis bino bulta la en direct, awa, au Landango. Bien kaka na ba numéro bo s'abonner yibisa l'autre yibisa ndekuana ke bo s'abonner na Ewawa TV. Bo s'abonner massivement bo kei kaka na kwena bino ya écran wana bo salika ndenge ba salaka wana o chemusapi tant o s'abonner na Ewawa TV. Donc Ewawa TV ya bino Ewawa TV ko mimela bino ba gaka bien, Ewawa TV ko mimela bino ba théâtre, ko mimela bino ba film, oye ko idike bino, e ko mimela bino be mission, e ko pesa bino bolamo. Donc Saramboyo, s'abonner massivement, na sengi na Trésor Mita, donc s'abonner toujours kana quoi wana, on y a-t-il ko temps et pesi maramonenge et kenara donc na Azmak. Abonnez-vous massivement. Binonio soto bozali na Asie, na Océanie, na Amérique, na Europe, ainsi que Awa, na mabele à Bakoko, donc l'Afrique, terre-mer, donc abonnez-vous massivement. Ewawa TV. Bonjour à tous et à tous, partout dans le monde entier. Mukiri Mubimba, Oibuza Kulandanga Lelo. Na yibi bokomi tuna me yango tata oyo lisusu munene koleka pepe kale avandi liboso ya télévision azana ni pa linga lubanini na ku se présenter yetu babor buye bangai naza moko ya membre ya gouvernement de ce pays oyo bayebite buye bango ke bauti ko nomenga kaka lobi na butu ba nomengai ministre des affaires inutiles chargé des piétons mis en difficulté et riche à la pauvreté. Waneza poste onga naza kusala na gouvernement. Yango buye biango malamu kubanda soko zwi all day uzi poste na gouvernement il faut le capé ou pesa plan na maluba na yo. Na yo kutala tina sololi na ba collègue belé oyo tuyebani na bango lukula ba ingénieur Edouard Kongolo na Sudaf. Ba ingénieur Edi Lukanu na Paris. Barubina ngano papa mbedika tukuzela yo ou s'annoncer ou pesa makambo yo ye nango okusala na gouvernement. Bande kutuza na série ya Covid izalaki 19 mais tu comité na 20 ezu kende kaka na yebite ti ezu kende na 21 et ko koma Covid 20 to ko changer kombo. Malaria ye awa banda ye na mboko yu. Bino na poto kuna lukwe mama Isabelle Dioka. Ba sere masamba ba bijou. C'est mabina Londres. Boyebi nini eza koleka na poto. Mena kisasa awa confinement na confinement banda tukota banda kutilelo. Maladi oyo ya coronavirus iza mabe mais iza pe malamu. Mabe ya maladi oyo iza po ibomi biso ibele kasi bulamu nangu iza nini. Bulamu ya coronavirus eye kulakisa biso iloko ya liboso. Mbote ya maboko. Tumesana tangu nyoso kupesa na bambote na maboko ata mutawuti na yena zongo asukuli maboko te akumona kaka papa mbidika mbala mako mbota liboko kamata musuzo za kubela maladi ni ya kwakara akwanzi tine balini perpendiculaire de la chose buyebi na zona telesibio bana bazawana akwanzi bisika nyoso wana mbote na maboko ma akuuta kusimba soki nini alunguli mwana tufi soki nini mbote na maboko kamata tubandaji kuyeba te maladi nyoso tubandaji kubela apali corona ba malaria ba nini nyoso izalaka iyaka na nzira ba mbote wana ya maboko yango monika na bukoko babandaji kupesa kaka luzitu soko beti maboko matondo ukamati yango mara moko bulamu musuzi za nini batroupement tuzala jawa na Kongo na bisi antuka soki bisi tondi lukula pakeli meti te antuka recevera komona mutema bien te aza kufina bino kaka kufina bino mais le lutala respect yemo kaza kuluba dede na ba troisième na risque ya poso ki bakangi aza kubanga tukomi libre na mutu koza kuzwa mupepe musuzi zani na avantage korone pekisi biso bisimba simba bayaya surtout bana mibali ya mboko ina bisimba simba amona mwana batu ya mwasi kitoko te soka kutani na ye asimba na libundi mabe asimba na libumu mabe asimba awa mabe
Et puis biso moko tozalaki uvandi na baninga tamoko kotisi luboko na zolo ukwanzi tamoko utie luboko na kata munoko za kulongola mkoa nga tamoko ukwanzi na lisu mais maladi oyeli biso discipline mutu nyonso po akwanza ta parti na ye moko ya nzoto aza kubanga oyo avantage te parmi ba avantage toye kuzwa biyamba yamba ayaya ndeko moka kutani na ndeko na ya nani oyo yambi yambi ata yeye azalaki na swala mapeka na nzoto ye ayambiye kaka ata yeye utaki sika moko ayebite apakula kinini to nini ye aza kuyamba ye kaka sima ya kuyamba na wana kumona mutu musu alata kilamba na ye pembe ilamba na ye baby po wana apakula kiba mafuta oyo izalaka couleur ya jaune ibebi siye bilamba musu ba faux de teint eza kukanga na ba chemise bana mibali tata moko kutu bayambani na mwana mwasi moko ali rouge à lèvres wana kanga mie na chemise na ndako problème les sources coronées pekisi biso bitambula tambula izalaki kulamuka na tongo te sika ya kukendeza te yo wana kukende 5 mabe ukende lingwala mabe sakavuvu kaka yo ukende wapi kaka yo mais lelu discipline mudisuka lamuka za kukontrole po ya bimaza kubanga po ibike libande mupepiza mabe yango toza komona lelo na kisasa même ba tapage tozalaki nango za kuleka na boulevard Kimbuta wana ba todi baza kumela na luyenge na tapage izali susu te. Quel avantage maladie oyo ikodisi na mboka oyo discipline. Kasi mabe ya maladie iza nini? Tala ndenge tukabwani. Moyena kende kutala bandeko izali te. Na kukutana na ndeko nangeza ndeko ya kote ya mwasi nanga moyo pesa yembote maboko izali te. Ata ndeko bomona na kala moyebu yambana ta izate. Na kupesa bizu ya pambi komi uza kubanga po akoki kuzala nangwa pesi yo. Corona yeli bizu kasine. Kasine iza iloko tuza kulata na zolo po mundele ye moko ndenga lobi yango na bakonzi na biso iza kubatela biso tuzwa maladi oyo te. Kasi tela avantage ya kasine. Ya liboso iza kubatela biso na ba poussière. Ndeza ta maladi isini ngana wanda kulata kaka po poussière moizwa ngana zolo izate. Moina bela barimi maladi wana nyoso izate. Avantage mususu ya kasine za nini bandeko? Ndeti ndenge na zabo isuku na zana nyongo ya mutu. Soki na zuka kasine na lati ma na tie chapeau na bagisi di net ataza kutala ngaboye akuyeba nenga te. Soki uzana tembe uzana nyongo ya mutu zwa kasine lata tie di net bagisa chapeau bokulekala na ye wa akuyeba yo tepo iza kuchanger mutu identité carrément. Avantage mususu ya kasine bandeko surtout oyo ngana za kusepela nango ndeti oyo ngana za nango boy soki naza kuyana musika soda moni ya kangi okufuta 5000 soki na mimoni naza na avantage na kamati yango na lati yango deja wana tango toza kokoma ne pembeni naza kutala naza ko batala zoba oyo tala naza kufinga na kati ya kasine moya munanga izate izala yo soku lati yango kutani na soda za kuya yo za kuya bwina sa kasine finga kaitala tala ye moya muna yo izate koko bakisele bonjour papa bonjour tala tala avantage oyo maladi oyo ye na kasine ye na ngopo na kufinga soda mutakulubana nga kuzala te mais désavantage de ce kasine aïe mabe ya kasine ya liboso yo nga naza kusepela te na mboko oyo izalaki tambo koza kolekana na couloir moko yoki ntsunga baza kolamba mfumbo na soso kuni koti yata na zolo bandeko lata kasine kuyokela ntsunga ngo wapi partout za kukende ntsunga moyo yoki izate ndeti na biso tubelaka ntwenye na pema ikomi mukuse donc uza komona ke vraiment na mboko ndenge tuza kuvivre nyoso tuza kupesa kaka na nzambi wana izalaki ya bino papa mbidika mbidio mutu kadiantiko ataki ambassadeur de la joie nde na pesi la kibino biloko wana na kubosa na te kupesa mbote na batu nyos oyo basutenaka biso na libanda to pe na pembeni na pesi mbote na mama Asitu Luketu la comédienne mama na biso mbote na yo yango wana na pesi lisusu mbote na mama Omega Emily la Grande isika uzali nzambe apambula yo pe abatela yo mbote na mama Alpha Mbuyi na London tala kaka mbote longwe na Congo ileki ba pays ke kokoma tina London ipaye mama na biso Alpha Mbuyi na bosanite Roger Mayasi kwenda vutuka mukonza balion Roger Mayasi kwenda vutuka mukonza balion sans oublier Jansi Mayasi prêtre oyo wapi
na pesi lisusu mbote na Dr Gaspard na Angola na Mabor. Dr Gaspard na Angola na Mabor. Oceani Vata na Angola, Mama Sandrine Njoka ni États-Unis d'Amérique. Isalaki ya bino papa mbidi kambidio. Oyo azana posa ya kusola nanga to kupesa conseil to kubakisela nga idéologie na ndenge na komi ministre des affaires inutiles. Chargé de piétons, mire en difficulté, riche à la pauvreté. Ubenyenga na numéro nanga 243 85 81 82 935. Merci beaucoup les tous et à tous. À la prochaine. Tata, maman, yaya, elenge, s'abonner na Ewawa TV. Ewawa TV, chaîne Oyo, Etonda, Bilengi Yangelingeli. Elengi ezali awane Ewawa TV. Ata na lisala ya soso na litoi. Okoyo kate etala. Yo luki bagaga kitoko, yakane Ewawa TV. Ba télé-réalité kitoko, awane Ewawa TV. Olingaka, ba émission, okozwa. Awa nyonso ezali, eloko ezangi te. Sala boye, lisapi na yo oyo lembulela kasupu, kotala ngo na YouTube. Esika bakomi na rouge wana s'abonner, Dobika. Lisapi yango lisusu tala, ngonga wana ya mukie, Dobika. Tango yo dobiki, nyonso ekokota, yo kozala informé. Ah tata, pambola moto oyo nyonso asabone awa ne Ewawa TV kasi oya che mutu makasi ata soyi na monoko na ezanga.